Kinshasa, Congo, Brazzaville, Angola, diaspora, partout dans mon Kilibisika, Bozomi, Bandeko, Pesaka, confiance et fidélité. Yakulanda, seule charge et magazine Pesaka, journal télévisé dans l'Inga, la République démocratique du Congo, Yango O et Bandi Botika été, Kimi Akolozabe et Tonda O Mabota Mabino. Comme d'habitude, avant de faire la journée, on a dit que d'abord qu'on peut savoir le sommaire pour Boye, grande ligne, on a composé édition Moukalo Boye, sur 17 recommandations, la 10e session de la conférence, il y a gouverneur, il y a année passée, quand 5D est allé matérialiser, donc échec total pour besoin éléments. Plus de ça, oui, école, Kuna, Nakati, il y a province, il y a Tanganyika, Ezidina, Lac, Tanganyika, pour besoin éléments, acteur économique, il y a parti Est, République démocratique du Congo, continue faillite, donc, spécifiquement, il y a guerre, il y a agression, aux alliés collés, la partie Est et République démocratique du Congo, on a grande ligne, on te propose les la journée de Yamokolo Yalelo. Modèle sous bande de Kolanga, Bisika Bozami, à notre fourni, édition à Bissou, dans l'élément Oboebaki, dans le développement de la province et la République démocratique du Congo, le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, où tu peux mettre dans le monde, il y a autorité ébélée au Bazaki, présent à la 11e session de la conférence des gouverneurs, besoin extrait et discours dans l'élément proposé par Benjamin Kilunga. Il nous revient à tous, en tant qu'acteurs engagés, de faire preuve de détermination et de collaboration pour accélérer la mise en œuvre des initiatives prévues dans le cadre du PDL 145 territoires. Je considère ce programme comme une opportunité singulière de transformer la réalité socio-économique de l'arrière-pays en apportant des solutions durables et adaptées aux besoins des populations locales. La question du développement de nos provinces est intrinsèquement liée à celle de la gouvernance. Chaque gouverneur doit véritablement s'engager à instaurer des pratiques qui privilégient la transparence, l'efficacité et le respect des biens publics. Ce n'est qu'au prix de cet effort que nous pourrons garantir un avenir prometteur pour nos provinces et renforcer le progrès de nos entités territoriales de base. Gouverneur de la province de la République démocratique du Congo, vraiment que ça échec total par rapport à la recommandation et Pesamaki dans la 10e session de la conférence de gouverneurs à la ville province de Kinshasa. Sur 17, Pesamaki la recommandation, donc 5 cadets allaient matérialiser VPM intérieur, Manamboka Jacques Chabani, à bêter le monde de manière que tout au bas quand même améliorer avec impact dans l'idéologie. Mwana Congo, boyebake 11e session ya conférence ya ba gouverneur eza occasion ya kosala évaluation ya session oyo euti koleka. Yangonde VPM ya intérieur a outi ko présenter oyo esalemi na ba recommandation ya 10e session. Liboso ya mokozi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po yende a convokaki 11e session oyo patron de sécurité a bombité. Abeti Simbonda, ndenge ba gouverneur ba exécuté kitoko te ba recommandation nyonso oyo epesamaki na 10e session oyo esalemaki na mois de novembre 2023 awa na ville province ya Kinshasa. En ce qui concerne la commission politique administrative, sécuritaire, juridique et culturelle, 26 sont en cours d'exécution. 11 recommandations n'ont connu aucun début d'exécution, soit 28,8%. Pour ce qui est de la commission socio-économique et financière, sur 17 recommandations formulées, seulement 5 ont été exécutées et seulement 5 sont en cours d'exécution. Et 7 n'ont connu aucun début d'exécution, c'est-à-dire 41,2%. Bondi Melangai ke intervention oyo ya VPM ya intérieur et Pesaki et Sika na ba échange po na cause ba explication entre ba chef ya ba exécutif provinciaux na gouvernement central. Mais ya koyeba ezake mwana mboka Jacques Chabani asepeli na ba effort ya gouvernement central ndenge asalaki ke conférence oyo esalema kitoko oyo esengeli toyeba ezake ba gouverneur mingi pe baza ba difficulté ya ba rétrocession po esunga bango bayeba ko matérialiser vision ya le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo
na ba province na bango. Bondi melangai ke développement ya République démocratique du Congo esengeli e bana ba province à travers ba commune na ba quartier. Collaboration malamu entre exécutifs provinciaux na gouvernement central pe ya ko interpeller ba droit na ba devoir et kozala malamu mingi de manière que mutu na mutu asala musala kitoko avec impact la idéologie yango pe biso to beti kaka mbonda. Ba gouverneur ya ba province ya République démocratique du Congo ba oti vraiment ko sala échec total par rapport à la recommandation et Pesamaki na 10e session de la conférence de gouverneurs au Salamaki à la ville province ya Kinshasa sur 17 Pesamaki ba recommandation donc 5 canadiens allaient matérialiser VPM ya intérieur Malamboka Jacques Chabani a bêté le monde de manière que tout au baluka quand même ko améliorer misala bango avec impact na idéologie. Mwana Congo boyebake 11e session ya conférence ya ba gouverneur eza occasion ya kosala évaluation ya session oyo euti koleka. Yangonde VPM ya intérieur a outi ko présenter oyo esalemi na ba recommandation ya 10e session. Liboso ya mokozi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po yende a convokaki 11e session oyo patron de sécurité a bombité. Abeti Simbonda ndenge ba gouverneur ba exécuter kitoko te ba recommandation nyonso oyo epesamaki na 10e session oyo esalemaki na mois de novembre 2023 awa na ville province ya Kinshasa. En ce qui concerne la commission politique administrative, sécuritaire, juridique et culturelle, 26 sont en cours d'exécution. 11 recommandations n'ont connu aucun début d'exécution, soit 28,8%. Pour ce qui est de la commission socio-économique et financière, sur 17 recommandations formulées, seulement 5 ont été exécutées et seulement 5 sont en cours d'exécution. Et 7 n'ont connu aucun début d'exécution, c'est-à-dire 41,2%. Bondi melangai ke intervention oyo ya VPM ya intérieur et pesaki esika na ba échange po na koza ba explication entre ba chef ya ba exécutif provinciaux na gouvernement central. Mais ya koyeba ezake mwana mboka Jacques Chabani asepeli na ba effort ya gouvernement central ndenge asalaki ke conférence oyo esalema kitoko oyo esengeli toyeba ezake ba gouverneur mingi pe baza ba difficulté ya ba rétrocession po esunga bango bayeba ko matérialiser vision ya le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ba province na bango. Bondi melangai ke développement ya République démocratique du Congo esengeli e bana ba province à travers ba commune na ba quartier. Collaboration malamu entre exécutifs provinciaux na gouvernement central pe ya ko interpeller ba droit na ba devoir et kozala malamu mingi de manière que mutu na mutu asala musala kitoko avec impact la idéologie yango pe biso to beti kaka mbonda. Ba responsable nyonso ya ba service ya sécurité ya forces armées ya province ya Tanganyika bazakita ko solola na le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na cadre ya situation sécuritaire ya province wana bondi menaki da conseil de sécurité wana mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesi bango ba instruction ya sika pona combattre la population bozwa contre rendu ya réunion wana na maloba o ya VPM en charge ya intérieur ndenge abeta yo monde la popo recueilli ya mwana mboka Igride Mateta. Président de la République, chef de l'État, commandant suprême des forces armées congolaises, a tenu à avoir autour de sa table tous les responsables des services de sécurité des forces armées congolaises, accompagnés par le gouverneur de la province pour faire le tour d'horizon de la situation sécuritaire de la province du Tanganyika et de la ville de Kalemi principalement. Donc il a reçu les différents rapports, l'état de lieu sécuritaire et à cette occasion il a aussi eu l'opportunité de faire des recommandations et de donner des instructions parce que autour de la table il y avait aussi le vice-premier ministre, ministre de la Défense et certaines instructions ont été données pour permettre à ce que les différents services se retrouvent des réponses à leurs préoccupations.
Donc je crois que nos populations de la province du Tanganyika peuvent être davantage sécurisées au sortir de cette réunion. Sikoto Zamalobaya, patronat territorial, Monamboka Jacquemaine Chabana, 11e session de conférence, il y a gouverneur au Ezakoleka, Nakalemi, élément choisi par Monamboka, Wilfried Samba. Le cours d'orientation du président de la République était fort et concis, et je crois qu'il a rencontré les préoccupations, un bon nombre de préoccupations des gouverneurs de province qu'ils ont exprimées au cours de leurs interventions. Ici, nous sommes dans un cadre constitutionnel qui permet à ce que le gouvernement central et les gestionnaires de province puissent avoir un cadre d'échange sur les politiques de gouvernance et les initiatives aussi législatives par rapport à la gouvernance. Le président de la République a choisi un terme assez particulier sur la gouvernance, la cohérence de nos communautés, parce que beaucoup de causes d'instabilité viennent effectivement au niveau de nos différentes communautés gérées à travers les pouvoirs coutumiers. Mais il est important aussi de rappeler à chaque fois qu'on en a la possibilité, les gestionnaires de la chose publique à une gouvernance utile, transparente, au bénéfice de nos populations. Donc, après l'ouverture ici que nous venons de vivre tous ensemble, nous allons d'abord passer à l'étape des états des lieux. Chaque gouverneur de province va nous permettre d'avoir l'état des lieux de sa province. Et par la suite, il y aura des interventions des experts choisis par l'organisation de cette activité qui vont exposer sur des thèmes que nous avons jugés essentiels en termes de remise à niveau et aussi d'instruction pour nous tous, pour surtout les gestionnaires des provinces et des entités. Et par la suite, on va aller en atelier pour sortir des nouvelles résolutions qui vont nous permettre tous ensemble, pouvoir central et gestionnaire des provinces, d'aller vers une dynamique nouvelle. Fondation Jonathan Sangou à travers FJS devise Bazali champion en Italie sociale en la République démocratique du Congo Ndimelangake ba oba contribuer qui banda et bandeli en voula on a 500 fois congolais le 22 décembre ba ko se retrouver ba ko se pela kitoko longo na mabotra bango élément ya mboka Wilfried Samba. Ndeko ya Congo papa mama elege tangu esi ebelemi yo moto oyo ozali kolala la pongi lamukapo omona misala kitoko Fondation Jonathan Sangou aza kosala à travers ba service na ebele oyo ezana kati ya fondation yeba ke na Fondation Jonathan Sangou à travers FJS devise na 500 fois ya pamba par jour et kosala ke na suka ya mvula yona libota na mobimba bolia bomela pebo fete kitoko tala ba oyo ba pesaka confiance na Fondation Jonathan Sangou ba fete kitoko vula oyo euti kosila nde biso ba mama to sepela ki to sadere na kati to komi ko pesa mbongo chaque jour nde moto na moto ndenge ya sepela ko pesa avantage nange ezali parce que na musala nanga ezo sala mo makambo ebele mutu omona kake biloko eza mibale misatu na mesa biloko mukebo eme na sima nango makambo ebombama ya mwa mingi réunion oyo ya fondation mpona mona baninga nde bakotaki basali bazwi biloko yango ngai mpe nabakinga mpe mpo nameka nga mpe nakota yango nakoti nde namoni ekende bien ebongo na cadre ya baformation wana kutu lala na yo pongi ya babebe po ba formation eza ebele lokola make-up na misala ya ndenge na ndenge na oyo etali kozwa mosolo pona yo moto ya mombongo ndimela ngai ke soki kaka okoti kuna nyonso ekozala. Je vous informe que soki yo telemite mususu azate biso nde to bana ya Congo yo nanga tokosala ke tozala bien. Tangu tolobaki na projet FJS devise kuna tolobaki bongisa bonane ya bana pona yo mutu ya tembe yaka le 24 décembre ya même année otozali yaka yo moko omona bimona meso ekosala yo bien pona kozwa bango ndimela ngai ndeko ya Congo benga bango kaka na ba numéro oyo pe bakoyamba yo avec impact pe na idéologie na Fondation Jonathan Sangou pona nyonso ya social yeba ke oza mobimba
Fondation Jonathan Sangou, Yonde Mosungi, peuple congolais. Fondation Jonathan Sangou, Congolais animé avec impact dans l'idéologie Ebake. Misala na yo et mon ami. Esengola ko sepela la localité ya motuwa ezakaka na Tanganyika kuna population ya kwa wana bawuti ko zwala mbala ya liboso ya histoire ya mboka la bango hôpital moko vraiment ya kitoko donc de manière que bato ba soins de santé kitoko ezali toujours na cadre ya ko matérialiser programme de développement local ya 145 territoire où le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo appelle ça comme vision moko ya kitoko ezapena ba équipement presque nyonso donc ezali kitoko makasi le président de la République ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yemoko azaki président pour na ko inaugurer centre de santé on avec impact de juste aux éléments au signé Benjamin Kilunga témoin événement ndeko na ngai ya Congo tango biso mbonda ekolo tolobaka ke les hommes passent et les institutions restent ezalaka te ke biso nde tobanda yango mais ezalaka po nako appuyer bagra indusa oyo ekomema République démocratique du Congo liboso lokola idéologie ya PDL 145 territoire ezalaka pe mobangela indusa oyo soki vraiment ekomi matérialisé na motema moko Congolais à cause de la fière ya ko vivre partout na kata République démocratique du Congo botala lokola awa na mutowa ndenge moko kaka na ba localité rurale ebele ya République démocratique du Congo bazalaki ko souffrir na kozanga ba infrastructure lokola ya santé bandeko ya kuna surtout ba maman bazalaki ko kende na ba distance ya 30 km ya kokoma na Kalemi po na kozwa baso médicaux de base lokola ba consultation prénatale même ata kobota situation wana ezalaki kopesa pasi makasi surtout na ba traitement ya ba maladie grave kutu bato misusu babandaki même kokufa na banzela comment na construction ya centre de santé oyo epesi esero makasi na communauté oyo po epesi solution na ba problème ya santé oyo population locale anyokwama nango. Et c'est toute la population du territoire de Kalemi qui remercie le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour tout ce qu'il a fait pour notre territoire. Je pense que beaucoup ne croyaient pas. Aujourd'hui, vous-même vous voyez, derrière moi nous avions le centre de santé moderne qui va accueillir les fils, les filles, toute la population. Le FEDEL, c'est le développement local à la base. Donc voir les territoires, les villages, permettre à ce que celui qui vit dans ces villages ait le soin de santé comme celui qui est en Afrique du Sud. Et nous avons vu ça. Nous avons vu en termes d'équipement qu'on a mis dans ces centres de santé, il n'y en a pas dans les grands hôpitaux à Kalemi. Boyabake epesi sentiment ya mosala o esalemi yango les chefs de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yemoko akitaki kuna po nako inaugurer yango avec impact na idéologie et surtout que eza liboso na territoire ya Kalemi oyo etongami na cadre ya programme de développement local ya 145 territoires centre de santé oyo ekopesa basoin de santé ya qualité po na batu nyonso oyo bakoleka kuna surtout population ya kwa wana bango vraiment baza ba vrai bénéficiaire po territoire ya Kalemi eza na 31 localités et bongo yemoko le docteur Roger Kamba ministre de la santé publique abeteli yango modake établissement oyo eza la capacité ya kobotisa kitoko ata na césarienne bateste nyonso ya laboratoire oyo ekoki ko couvrir 80% ya santé. Le centre de santé de Mtoa tel qu'il est, malheureusement il est déjà mieux équipé que même l'hôpital régional de référence. C'est pour vous montrer que c'est pas parce que ça paraît petit, mais c'est parce que c'est beaucoup plus efficace et ça va couvrir la population du coin pour éviter que les gens fassent de grandes distances pour des maladies qui peuvent être soignées à ce niveau. Donc c'est pour cela que le président de la République vient voir comment est-ce qu'on peut visiter le premier que nous avons équipé et que nous allons effectivement généraliser au niveau du pays. Bondi melangai que les centres de santé ya Mutoa eza na basal ya ba consultation ya accouchement pe na pharmacie et kozwa pe ba personnel médical moko formé pour na répondre positivement na besoin ya population lokola la masolo ya maternité programme oyo ya PDL 145 territoire esengeli esalema partout na ba territoire nyonso
ya Tanganyika lokola pe na moba na bisika ndenge na ndenge pe komona ba programme oyo et dans la province nyonso ya République démocratique du Congo pour permettre les Congolais partout à kozala azala na vivre avec impact na idéologie yango pe biso to betisika kambonda. Aux arabes problème au pire masse spiritualité physique qui m'embango et pas les grands chefs coutumiers Ibrahim Cham c'est autrement dit ba plan et ba que les là ba koko au cause de solution na ngonga muke et permettre que aux la stable pe kimia na ba affaire aux ali ko entreprendre. Mbote na bino ba ebomesana kolanda ngai pe na baye oyo bazwi libaku ya kolanda ngai pona mbala ya sika. Eza ngai le coutumier suprême, le coutumier de la nation. Mala Ibrahim Shams, autrement dit Baplan. Nayoko pesa bino merci, bae oyo ba pesa rangai confiance. Pe nayoko lendisa bae oyo nan bazui libaku ya kokuta nangai te, toko ya koluka ngai te. Nayango na sengi na bino nyonso bozana ba problème o etali ya spiritualité. Boya na bokasite ya bakoko nangai. Boko témoigner le lenge kaka baninga mususu bazoye bako témoigner. Alors na bokasi ya bakoko na biso o to bengi na pouvoir ancestral. Nde tozoye bako sungelango lokola ba problème o to bengi retour d'aversion. Retour d'aversion bisika oyo kimia ezalité entre mwasi na mobali. Ezala mwasi aboyi mobali to mobali aboyi mwasi ne tozoye bako sangisa yango. Na oba bengi na kati ya problème financier. Na kati ya problème financier, ba oba zo entreprendre, ba entrepreneur ne tozo ba ko sunga bango, comment est-ce que ba ko avancer na ba faire na bango. Alors tozo pesa pouvoir, il y a domination, il y a réussite, il y a succès, il y a art nyonso aux ala musicien, aux ala côté ya théâtre, cinéma, aux ala joueur, tozo ba ko tombola mutu. Na ndenge oyo ye alingeli. Tozali koyamba mikolo nyonso. Pona bino baye bozwi libaku ya kolanda nga ya mbala ya sika. Numéro na nga eza affiché wana. Une fois au contacter nga, appel WhatsApp ou normal, okoyeba kozwa nga bisika oyo nga nazali. Tout ce qu'on a dans la province de Tanganyika, plus de 108 écoles et détruites complètement le débordement de la rivière Tanganyika. Bon, dit maintenant qu'il y a tout cas. Bana école, il y a côté, on a vraiment basé Soukana Yombo, donc il y a côté, vraiment. Et comme il passe, le ministre national, il y a éducation, puis il y a nouvelle citoyenneté, à qui t'a sur le terrain de manière que il y a moko amona pour baluka solution et qu'on permette que la population côté de notre pays, bana que là c'est pas quoi qu'on vraiment solution moko appropriée. Mwana Congo Botala. Plus de 108 écoles et Outiko Bukana na kotonda ya lac Tanganyika. Awa eza kosenga koluka komema ba école oyo bisika mosusu. Ministre d'État, ministre Éducation nationale et de la nouvelle citoyenneté, mwana mboka Raissa Malou a Outiko mona nyonso pe ko visiter ba école oyo. Akutana ki na chef de bureau ya parmi ya moko ba école wana po na ko évaluer na ba action oyo et sengeli basala surtout gouvernement na ba partenaire na ye na idéologie na ko assurer continuité à enseignement. Il était question d'échanger avec elle sur l'impact des urgences sur l'éducation dans la province. Avec elle, nous avons passé en revue tout ce que l'UNICEF fait en appui bien sûr au gouvernement pour apporter des solutions aux enfants ou bien même à l'école dans le cadre des urgences. Nous lui avons présenté la situation dans la province en termes de nombre d'écoles détruites par le débordement du lac Tanganyika. Pour la durabilité donc de nos interventions, nous avons appuyé la construction d'un certain nombre d'écoles, environ 900 salles de classe que nous avons construites pour permettre aux enfants d'étudier dans des conditions optimales. Bondi melangai ke patron ya éducation akenda ki pe kosili sa journée na ye na ko visiter ba école misusu yango be biso. Betisika kambonda. Bamitu kanyoso ya Kimbambala ekoki lisusu kotambola atela kati ya ville province ya Kinshasa ezali ba instruction o epesa mingi et puis le général Blaise Kilimbalimba en tout cas basali constat que yango ezali aussi ko occasionner ba embouteillage et les quatre na ba accident donc so yebi ko zaka patron ya mituka o saka ba transport en commun et mituka no zaka Kimbambala bomba yango to pe yo bo kata yango dia libela de manière que l'état akanga yango te pour lobi olela o botalanga likambo oyo.
etambola te, sinon ekokota na casse, ekokota na saisie, c'est prévu na code de la route. Mutu esengeli kotambola, il faut ezala na état technique ya malamu. Eza kwete nyonso omoni mutu ya ndenge wana, les hommes en uniforme seront destinés mpona kotrake mituka wana. ndeko na ngai ya Congo yeba ke article 15 eza nango mabe te, mais il faut otala pe na forme nini oza kosalela yango. Botala lokola mituka oyo na baforme nango air moko efingisaka pe mboka. Nyonso oyo eza ba irresponsabilité ya l'État congolais oyo aza kozanga ko assume ba responsabilité ya kosomba ebele ya mituka lokola tomonaka ba esprit de vie po population atambola na ba condition ya malamu. Ya koyeba eza ke décision esi ekwei ndenge kaka balobaka droit égal mobeko. Yeba ke mituka nyonso ya Kimbambala ekoki jamais kotambola na ville province ya Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo. Bondi melangai ke commissariat provincial ya la police nationale congolaise asi abeteli yango mbonda. Ba agent ya la police baza déjà na bazela pe baza kokanga mituka oyo eza ko répondre te na ba norme ya kotambola na nzela. Ba Kimbambala oyo yango pe kaka nde esalaka ke ba embouteillage ekoma makasi po ekumbamaka kaka na ba chauffeur ya mitu makasi. Boyeba ke basi bakangi mituka ebele pe baza kaka kokanga komema nyonso na fourrière ya la police. Eza mituka oyo bakotumba to pe bakokata kosala blagi te po opération oyo eza kaka kokoba ti bakosilisa Bakimbambala nyonso awa na kata ville province ya Kinshasa. Bondi melangai ke l'État congolais pe na ngambo na ye en tout cas ozala ba responsabilité ya makasi ya koluka kosomba mituka ebele lokola ba oyo basaka liboso la bino bango tomonaka basombaka ba esprit de vie esalaka kitoko bino pe bosomba ya kitoko pour que bana ya mboka batambola malamu. Boyeba ke Bakimbambala oyo air moko na misiki ya fourmi pe esungaka population po l'État azanga na ye mituka tuka makambu oyo eza kosenga l'État congolais yeba kosunga peuple na opo nyonso ezala kitoko yango be biso tobetisika kambonda. La guerre ce n'est pas bon, la guerre ce n'est pas bon, la guerre ce n'est pas bon. Ezali nzembo moko oyo zao toyebi fo bazali artiste mo Brazzaville azaka na bon moyi na ngonga na ye ayembaka nzembo wana bondi menga ke biso awa tozwango na cadre ya ko interpeller to pe ya ko yebisa bakozi ya mboka boyeba ke actuellement ba acteur économique na partie est ya mboka na biso en tout cas ba entreprise ya mo ekoti ba faillite ba koti crise mo makasi pe et occasionner vraiment que le oyo kuna ba chômage ekota ya introduire ça vraiment possible ya koluka kubunda de manière que kibia ekota partie est ya pour permettre que bah acteurs économiques va se retrouver derrière même coupé parce que la difficulté même la taxe à l'état moins pas foutre sous écosalaté en tout cas bon l'élément au comprendre que mon cas bah acteurs économiques n'est azali collé la liboso ya caméra ya mbonda écolo magazine d'actualité. Tout le monde a fui, les travailleurs ont fui et ils ont tout laissé. Et comme il y avait beaucoup de terres, les militaires ont vu que c'est là qu'ils devraient rester. Donc ils ont tout mangé, ils ont tout occupé, ils ont même cassé mes dépôts et mes bureaux qui sont là-bas avec des coups de balle, ils ont tout volé. J'avais beaucoup d'arbres fruitiers, ils ont mangé tous les fruits et quand il n'y avait plus de fruits, ils ont coupé tous les arbres pour faire des makala. Bon, ça c'est rappel des titres. Sur 17 recommandations à 10e session conférence des gouverneurs à la ville province de Kinshasa, kaka 5 guinées qui ont matérialisé donc c'est vraiment pas spécialement donc échec total de la prestation. Yaba gouverneur peut poser élément où il y a plus de 5 8 écoles qu'on a Tanganyika et qui ont détruite le débordement à Lac Tanganyika peut poser élément où acteur économique à partir est Yamboka, entreprise est côté faillite liée à guerre d'agression. Merci à un d'être bouclé complètement édition la biso on a allé on a outil au kumelong avec impact na idéologie toujours na esprit kaka ya kopé ça ba actualité to ba information moko sur et fiable et puis ba de ko peut confiance dans fidélité bon dit bien que si ma caméra et ça qui misala qui toko ya mwana mboka Benjamin Kilunga et longona Wilfried Samba montage la réalisation ya mwana mboka Igride Matetanga allez toujours na carte présentation bon continuer toujours ko s'abonner massivement na chaîne YouTube na Monda école officielle P ba activité na bino bo benga biso to kolekisa avec impact na idéologie ce qui kolé sans zongité
Tout à la prochaine édition Moussoussou. Je vous aime beaucoup plus. Bye.